Garant de l'indépendance, de l'unité nationale et de l'intégrité territoriale, je réitère mon engagement constitutionnel de défendre la patrie jusqu'au sacrifice suprême. UDPS viva! Fatshi be! Fatshi be! Fatshi be! Donc si tolobi bongo papa Golf atambola déjà azwa mbongo oyo baza nango na foule bapesa biso comme ça toluka moyen to participer. Chers combattants, l'heure est grave, l'heure a sonné. L'heure est grave, l'heure a sonné. Moment tozali eza moment soki kosala baaventure te. Échange de vœux chef de l'État na accord diplomatique. Tolandi, qu'est-ce que le chef de l'État a dit? Décision nini Fatshi azwi? Décision nini gouvernement ezwi? Et décision nini biso peuple tozwi? Le combat du Congo, on ne peut pas laisser ça entre les mains d'un individu qu'on appelle Tshisekedi. Bozwi bino nyonso botikeli ye yo nde te. Victoire ya RDC eza participation ya ngai na yo, mutu na mutu asimba libanga na ye. Mokolo moko te Rwanda gagna Congo. Banda tobanda kobanda bitumba na 1300, 1400 et 1700 tobetaka bango kaka. Et 2021 oyo 23 oyo tobeti bango lisusu. Nini sikoyo après victoire oyo ya guerre ya Est? Yango nazwebisa gouvernement a autorisé loi congolais tout abota wi bana totondisa Est. Basala loi mutu tout abota plus de 8 comme ça Est wana, parce que Rwanda objectif na ye eza nini? Les races congolaises nyonso esala nini? Elimwa na Est nde biti na yango. Yango soki omoni ke wana makasi ya kobota nzambe gouvernement autorisé tobota ata 100 comme ça biso nyonso tokende wapi? Na Masisi, na Nyiragongo et na Rutshuru. Après yango, quel sera le projet de loi? Mobali oyo nde abotaka nde 20, bopesi ye prime, bozwi charge ya bana wana, gratuité de l'enseignement na école secondaire ndenge esalema na Chine. Aujourd'hui frontière entre Inde et Chine, soki otelemi wana olobi ke mboka lelo guerre ezali. Pourquoi? Po ba respecter yo. Alors biso RDC, Rwanda na Uganda, nasenga na VPM ya défense et le gouvernement basala projet de loi pour créer 10 bases militaires. Après ko gagner guerre à Est, 10 bases militaires minduki yango etala kaka Rwanda na nini na Uganda. Là on va nous respecter. Parce que na tribune ya Union africaine, il y a droit de l'homme et paix. Le président était clair. Fatshi aloba boye. J'entrerai jusqu'au Rwanda. Mpona ke okanga ba M23. Kagame asala nini? Akima. Kagame sur place na ministre affaires étrangères. Alobi pour la paix au Congo, nakokota ti na Rwanda. Nakangi ba M23 pe na ye na bango na prison wapi? Na RDC. Eh, bobosana te nako changer régime ya Rwanda. Lelo oyo tokende Kagame alobi eza problème ya M23 te, eza problème ya mabele na biso. Mais Fatshi a répondre, a répliquer. Tango ba créer État indépendant du Congo, État rwandais esalemi na 1908 et 1914. Nde roi Léopold asengaka ba retracer susu ba frontières. Nde Tanzanie ebotami, Rwanda ebotami, Burundi esali nini? Ebotami, Uganda esali nini? Ebotami. Mais RDC Rdc na carte nango existaka de déjà. Lokola ye alobi akokota na RDC mpo azozwa mabele. Le président lobi alobi meme nini meme na ndoto centimètre moko te ya RDC ekokota wapi na Rwanda. Et puis azoko se tromper. C'est déjà trop tard. Yo bimonaki oza makasi. Oluka mabele. Me bolongo bunaka na ndenge nini? Bolongo Nyirangongo ndenge nini? Me mabele obanda oluka yango na obotolaki. Soit disant oza pomba. Ozwi déjà mabele. Obotoli. Me olongwe ndenge nini? Nde omoni na histoire ya RDC tozongisa ministre ya EPST maître Tony Mwaba na histoire ya Congo. Papa. Il faut bazongisa kotangisa ba Congolais. Ah bien. Que le Rwanda eza danger pona pona biso ba Congolais. Faut batya yango Congolais mwana nyonso atanga na primaire ayebaka ke ti tovivaka Rwandais aza danger pona peuple ko Congolais. UDPS viva. On ne peut pas nous enseigner des gens d'Arc. On ne peut pas nous enseigner de François Mitterrand. On ne peut pas nous enseigner oh non, la Révolution française. Mais non, ti lelo mosusu soki alali abosani ke Congo ye un jeune d'Arc azala déjà alobela Congo un autre jeune d'Arc qui s'appelait Kimpavita. Mais mosusu oyebi ke histoire Kimpavita ayebi yango. Un Congolais ayebi te ke histoire ya Kimpavita, un Kimpavita qui existait. Alobela déjà révolution africaine. Alobela déjà indépendance ya Congo. Et aloba mwana oyo bazotumbanga na ye akozonga akorevolutionne mpo na Congolais ezwa lipanda. Histoire wana Congolais ayebi yango te. C'est ça le blanc. Baye ba effacer histoire ya ba africain et ba imposer biso histoire na ba na bango. On ne parle pas un peuple sans histoire et sans la culture. Force à peuple efandaka na histoire na ye na culture na ye. Maintenant nous, on nous impose la révolution française. On nous impose Jeanne d'Arc pendant que on avait une écriture les plus anciens ezalaka déjà. Lelo bato ba comprendre histoire d'Afrique ndambo balandi Gims. R Gims alobi bokuta biso na écriture, bokuta biso organisé na ba pyramide d'Égypte ya i or or wana epesa courant. France bamoni nini faut effacer Gims. Pourquoi azo révolutionner peuple africain? Oui, nga nazo soutenir ye. C'est l'histoire que nous cherchons. Quand est-ce que moto akoyeba royaume Luba ezalaka organise ndenge nini? Congolais ayebi te. Royaume Kuba ezalaka organise ndenge nini? Congolais ayebi te. Royaume Congo ezala ndenge nini? Il y a eu un dieu que la Baluba wana kobelela. Congolais ayebi te. Na oke na ba Congo, oke na Bandundu, on appelait Nzambe Pungu Tulendo. Ayebi te. Et c'est un Dieu puissant abana ko agir. Eh, ça problème à Yesu te. Dieu c'est le Dieu tout puissant. Mais aujourd'hui, ce que nous tozoloba, l'Afrique eza sous na histoire te. Non moni ezalaki préambule. Maintenant pour nous, Rwanda a perdu pédale. Yeba yango bien. Chef de l'État lobi nakotikala kofanda Kasuna Kagame te pour discuter. Batikali balobi un devant tous les corps diplomatiques, tous les corps diplomatiques, Fatshi atelemi hein, alobi yo ambassadeur ya France yokanga bien, ya États-Unis yokanga bien, ya Chine yokanga bien, ya ba pays tout puissant boyokanga bien. Nakokutanaka lisusu te na Kagame, nakosololaka na ye pe te, pe nakodialogaka na M23 te. Et puis histoire ya M23 bosala nini? Bobosana. UDPS viva! Ere bobeta maboko bopesa mbongo matanga. Président alobi Fatshi na ba rencontre ne boyebi ke Fatshi abenga Kagame frère. Le président congolais, bonne foi, akende Rwanda, ayebisa Kagame tu es mon frère, un ami. Pour la paix, tosengi boye. Kagame asignaka traité ya accord na Kabila que les maris rwandais bakota na RDC baluka ba FDLR bamona bango te. Raison azo avancer que ba FDLR bazalaka na Congo. Fatshi ayebisi Nations Unies aya na RDC 12 ans na Est ti lelo Kagame akangata FDLR moko te. Tolongwe toye problème ya ba tribu mosusu ya oza po baza na trois tribu na Rwanda Hutu, Tutsi moko na bosani batwa baderangeaka ye. Kagame akota Kabila afongolela ye couloir aluka bango amona bango te. Fatshi ayebisi Nations Unies aza c'est un mensongère ce monsieur, c'est un aventurier. Lelo le président nous a dit tolobela su makambo ya génocide ya Rwanda te. Maintenant faut déclarer Génocide oyo Kagame asali na Congo. UDPS viva. Alors wana nde boloba teki mboka. Génocide ya tu ya Batutsi 800 000 morts. Soki mpe ezalaka ya vrai. Oyo akomisa yango cope na ye. Mais na Congo ya 12 millions de morts. Oyo Kagame asali nini? Abomi. Génocide. Nde Fatshi alobi Il faut bakotisa yango na histoire que il y a eu génocide au Congo depuis 2001 à 2023 bato moto abomi bango aza nani? Paul Kagame. Alors faut totya ye devant la CPI. Ne eloko sui esui ye sikoyo pour mettre fin na eloko tout La République démocratique du Congo faut to procéder tozwa nde indépendance économique. Mais président fasala basala loi moko na kati ya gouvernement eleka na conseil des ministres. Un politicien akozala opérateur économique te. Balibéraliser secteur privé et puis ere bakolibere yango ezala na maboko ya baétranger te. Il faut qu'il y ait des Congolais de père et de mère. Ndenge ba papa Kisombe bazalaka, ba papa Mbemba Saololo bazalaka, ba papa Dokolo bazalaka, ba Kansebo. Maintenant, oyo ezoboma biso eza ndenge nini? Omoni ke Bahati est politicien, en même temps Bahati il est opérateur éco économique. Joseph Kabila politicien, Joseph Kabila opérateur hein, économique. Soki okende États-Unis, industrie ya l'État eza misato. Ya industrie militaire oyo ya Boeing nyonso etikali eza ba privé, eza peuple. Alors système na Congo peut faire changer. Heure bako changer système système économique na mboka na biso. Il y aura facile ba créer même 40 millions d'emplois au Congo. Ok boye président ya Sénat otuna boye société oyo eza ya ye. Ok boye président assemblée nationale société oyo eza ya ye. Sikoyo yebisanga peuple akosala nini? Aujourd'hui, tous ces Libaniens sont là de simples gérants. Il y a Joseph Kabila. Je vous dis ce qui est vrai. Quand au monde, au côté de Kabila aza na kati na baentreprise tout oyo ya baindien. Kabila aujourd'hui Inde etongami na mbongo ya RDC. Il y a une ville bakoma na Inde, Congo Zoba. Bakoma Congo Zoba na Inde. Ba s'enrichir na mbongo ya RDC. Et nous les Congolais, nous sommes les plus pauvres d'Afrique. Aujourd'hui, qu'est-ce que nous devons faire? Nous devons soutenir le chef de l'État. Fatshi alobaki, je vais créer des Congolais des millionnaires. C'est normal et ça nini va libérer secteur privé. Elle va libéraliser secteur privé. Gouvernement dote des moyens na opérateur économique congolais. Imposer bango, bokofuta boye, bokosala boye. Bokomona bapalestinien oyo nyonso, boyebisi bango bosala nini, bozongo soit bokobengana bango te, mais boimpose bango loi ya pays, barespecte ya yango. Allons-y comprendre. Yo oza informaticien na société ya indien, azwi ndeko na awuti mboka, ayebi kokoma te, ayebi lingala te, aye obandi koapprendre ye nyonso, oyebuse basimbaka machine boye. Et ce monsieur est payé 1000 $, mais toi tu es payé 100 $ na taux ya 60 160. Et il est comme ça, alingi maboko api na téléphone, il ne connaît absolument rien, mais on lui paye 1000 $. Yo Congolais oza wana, bafuta 100 $ na taux ya 16 000. Et puis bayebi so soki oboyi, kende. Oyo nazoyebisa bino réalité, boza boye. Et puis baprendre ye prise en charge, transport, loyer, kolia na ye na aire à repos. Et toi Congolais, t'on donne 1000 francs, repos na transport. Allez-y comprendre. Soki odiscute, bayebi so papa tika, tokobenga général. Oyo ezosalema na Kongo, soki odiscute, bayebi so osala nini, kende. Pourquoi les lois du pays n'est pas respectée? Il n'y a pas un ministre ya travail au Congo. Nalobaka ngo, ministre ya justice surtout tokozwa ye na RDC, surtout tokozwa les vrais magistrats au Congo, le vrai ministre ya transport, ya travail et ya transport, changement ekokota na mboka. Mais pendant que ministre intérieur n'existe pas, ministre ya justice n'existe pas, c'est facile. Là aye lelo aya na mokanda te, on lui paye 800 $, mais Congolais oyo azoyekusa mosala, on lui paye 100 $. Nini régime, nini situation pays? Pourquoi Kabila atikaka yango bongo? Eye mpe Fatshi alobi bachange, mais ministre ya travail azosenga bapesa jeep limousine oyo Fatshi atambola nango, aprotege bango. Claudine Mousse. Maintenant aujourd'hui, même si vous révoltez, vous revoir la société, boyokani que non, tosa te, tokende. Bamisusu basali nini? Aye. Tu es informaticien, ye ayebi eloko te. Eh papa, ofandi mpo na nini? Bima kende, abengani yo. Tu pars emploi sili. Sans, donc réalité ozoleka na mboka nde yango wana. Raison pour laquelle Fatshi, tala tala secteur oyo eza na électorat makasi. Tokoti na actualité. UDPS viva! UDPS viva! Ah, Fatshi be lelo Fatshi na Chine, président azokende Chine, des accords na mesa, renégocier les contrats, parce que président aboyaki contrat oyo Kabila asignaka, arefuse yango. Renégocier contrat coopération entre les deux états, domaine nini na nini. Ya mibale, situation ya Est. Tolandi porte parole ya gouvernement na campus, alobi les étudiants congolaises, jeunesse congolaise, tos'implique na situation ya nini, ya Est. Aujourd'hui Kagame emuyaya ndenge moko. UDPS viva! Kagame soki alobi, Muyaya asali nini? Arépondre. Soki Muyaya alobi, Kagame asali nini? Arépondre. Donc Allez-y comprendre la force de notre porte-parole du gouvernement. Et Muyaya alobi ka réalité. Tolanda yango lobi na TV5 na France 24. Muyaya est clair. Toza susu na temps te ya ko rêver na Kagame. Wana eza temps à perdre. Lelo oyo ce que M. Kagame dit, problème ya ba FDLR, a evokaki ba FDLR bazalaka te, M23 n'existe pas, RCD comme tout. Et maintenant, lokola ke a perdre pédale, nani a perdre pédale? Paul Kagame. Fini la récréation. Le président okende Chine, après Chine, akosala scan entre Turquie to Qatar. Maintenant, le moment ya korelever économie ya Congo esali nini? Ebandi. Parce que Fatshi alobaki boye, après la guerre de l'Est, tokosala effort to relever économie ya mboka. Économie ya mboka lokola tozalaki concentré na situation ya Est, moyen to ekende banoke na Est, nde parmi biloko esali ba inflation emata mbango. Parce que construction industrie militaire, koki mpe basoda, pour investir na domaine ya militaire, ça demande des moyens. Donc soki lelo tokoki yango, il faut kopesela même Fatshi maboko. Porte-parole ya gouvernement alobi boye, lokola tokende tozotia fin na M23, on met aussi fin avec problème ya batutsi na Congo. Na Congo, tribu Tutsi existaka te. Na Congo, tribu 3 existaka te. Les Tutsi sont des rois. Osuki wana. Réunion ya ba chef d'état-major général, y compris ba ministre ya défense, oyo kosalema na Goma. Jean-Pierre Bemba akozala. Mais condition apesi ya chef d'état-major général ya Rwanda na ministre na bango ya défense bakokota Congo te. Place ya sa Rwanda akozala te. UDPS viva. Ya mibale, après réunion ya ba chef d'état-major général na ba ministre ya défense, UDPS viva. Tobandi siko cantonnement. Quand je dis cantonnement, cantonnement ya ba M23 oyo baza ba congolais ekosalema na Kindu, oyo baza ba rwandais bakokota Congo te. UDPS viva. On a libéré Bunagana, on a libéré Mweso, ba territoire nyonso tu wana. Mirangongo, Rutshuru, trafic ezongi. Ezongi pourquoi? Il y a eu la détermination du président. Kabila a négocié avec les M23. Il a négocié avec les Rwandais. Dans le premier accord, il y a Sun City. Accord inclusif. Kabila a accepté 2001 le 24 janvier, décembre. Bafandaka na accord wana. Basignaka premier brassage et mixage. Bazwa ba RCD Goma, bakontrola bango te, bakotisa bango na armée. Ere bakotisi bango, na bapete baya nango, bakota nango. Par exemple, le général Gabriel Amisi Kumba Kisaka. Il est le fruit du RCD Goma. Général oyo auta na Imana, ayaka président Imana. 2008, on décane. Oui, akota na pete na ye. Général Amuli, akota na nini na pete na ye. Général Kanyama, akota na nini na pete na ye. Sikoyo, premier brassage, deuxième brassage, mais esali armée congolaise ekufa. Mais ekomaka armée internationale. Forces armées internationales du Congo. Sikoyo Fatshi alobi boye, makambo force armée eza te. Au moment je vous parle, soki bamoni masasi oyo ekiti, tokomi kodécouvrir problème à Est, parce que le chef de l'État a dit na ministre de la Défense nationale, passer rapide na ko-identifier tous les officiers. Kobanda na lieutenant ti na général, oyeba nani aza congolais, nani aza te. Après ko-identifier, awuta wapi, abotama wapi. Soki abotama wapi, tuna ye bakoko na ye bazalaka wapi, ayeba histoire. Soki amoni esili, oyo nyonso komona après identification, tokotia bango wapi? Pembeni. Il faut rentrer où? Après finition ya armée, ministre intérieur abandi yango na la police. Policier aza na diplôme te, tya ye libaya. Policier oyo aza na diplôme d'état te, tya ye wapi? Batika place na ba jeune diplômé bakota la po. Et puis bazala congolais de père et de mère. Nde omoni ntina ekomi e e cardinal Ambongo lobi alobi susu alobi loi ya congolité ezokabola mboka mpe ezoboma mboka. Mon frère, otika kofinga, c'est un homme de Dieu. Fridolin Ambongo, c'est un homme de Dieu. Aza cardinal ya Congo. Moyibi. Topesa ye respect na Moyibi na mbongo yo, moyibi. Oyebi ete na Congo étranger rwandais. Ambongo alula mbongo moyibi yo ambongo. Mais aza congolais de père et de mère. Non. N'allez pas plus loin. Notre cardinal, cardinal, son éminence Fridolin Ambongo, c'est un Congolais de père et de mère. Aza nani? Ambongo aza centrafricain. Oza des preuves. Évêque Mukuna asengi ete bana kosolo na politique. Tobetani évêque maboko. Mikolo tozobenga ye général major chargé des opérations. Naza na message ebele, matière eza ebele. Évêque cardinal Muku alobi Ambungu, alobi Ambungu yaka nazozela yo na débat na Yeba TV to na busolo na po oyebisa biso oboyi loi Tshiani mpo na nini? Alobi eza ya la congolité te, loi Tshiani ezoprotege kaka institution président de la République. Lobi toyebisaki bino toza na guerre biso na Zambie, tozobunda makili ya Moïse Katumbi eza wapi? Bon, akozala pour banani? Tolongwe, toza na guerre na Tanzanie, toyokaka kaka toza na guerre na nani? Na Tanzanie. Général Rausa akotela banani? Pourquoi? Bandeko na ye toza na guerre na Est, tomoni bagénéraux ya RDC balobi bakongolais baboma bandeko na biso kuna, baza bandeko na bi batiki mboka bakatisi na Est. Mukuna alobi kaka mpo na yango naza prêt na kobwaka veste nalati te, nabundela mbo. Sikoyo soki yo oza congolais, loi Tshiani esali yo ni nde omoni kota bakatakatanga bakatangi ye oyo tozoloba oyo baza infiltré, mais nous savons très bien il y a des vrais katangais de père et de mère oyo balobi toyambi loi Tshiani maboko ya kofuru na Katanga. Lobi bakatangais balobi oyo baza conscient, parce que nous, nous les appelons les katangais conscients et matures, bato ya Kibasa, bato Isabel Kibasa, bato Abel Kainda, balobi loi Tshiani toyambi yango maboko ya kofu, ekokabola nango Katanga. Oyo aza katangais te, tokozwa ye, totie na mutuka ntina frontière ya Zambie, totiki ye na Sahara, et puis mutuka asali nini? Ezongi. Mabe eza wa? Tobetela nanu papa na biso famille Kibasa maboko. Tolongwe wana. Au moment où nous sommes, le porte-parole du gouvernement est clair. Balobi clair, celui qui n'est pas congolais akozwa carte d'identité te. Ndenge eza boye, na mois de juin, programme ya kopesa ba congolais ezosala nini? Ezobanda. Tokobanda ko identifier d'abord les hommes politiques, ba hommes politiques. Oh, yango bino ambongo asali bino nini? Sala kozwa sala mpo ozwa kadi na tite te. Oh, te Shola aza musakata, abe Shola aza musakata, cardinal Ambongo aza ngwaka. Mais Moïse Katumbi akozwa. Joseph Kabila akozwa. Soroba akozwa. Bon, tokende na tuna moko moko. Soki soki natuni bino botomboli. UDPS viva. Qui sont pour et qui sont contre. Tozongi, Fatshi akozwa carte d'identité. Epe tolongwe. Toye Famille Kabila, natangi mutu te, natangi famille ka. Ibrahim Kabila akozwa. Te, Ibrahim Kabila akozwa. Aza ko. Te, Ibrahim Kabila aza ko. Etienne Kabila akozwa. Bon, Joseph Kabila. Zoé Kabila. Jeannette, Olive Lembe, Maman Denise, tobeteli mama maboko, mama ni mama. Bon, tokei Kibasa kozwa, Kibasa kozwa, tokesi mpo na Katanga, Kibasa kozwa, soki akozwa totomboli maboko likolo. Kibasa de père na Katanga, toye Christian Mwanda kozwa Christian Mwando, Moïse Katumbi, Karine Katumbi, aza de père et de mère te. Ok. Toye sikoyo na est. Na est ngai te basi moto etuni nani ezalaka politicien est bahati akozwa azwaka identité te. Jean-Pierre Bemba akozwa, Jean-Pierre Bemba akozwa epe tobeteli ye maboko. Mbusa na mwisi, mbusa na mwisi akozwa epere de mer veka kozwa Feta kozwa. Feta kozwa. Eh, feta kozwa. Oh, na katanga tobosani muya ya kozwa. Muya ya kozwa. Soki muya ya kozwa to manifester. Le père sikoyo nasuki na Bandundu. Fridolin Ambongo boboyi. Shole boboyi. Muzito. Adolphe Muzito azwa. Le père et le mère. Papa Martin Fayulu. Aza nani? Aza nani? Bon, tozokabola ba Congolais te. Tolobi réalité. Mboso kozwa. Mboso kozwa. Aza Congolais de père. Bon, toye na Kasai. Toye na Kasai. Augustin Kabuya. De père. Ok. Toye. Jamais Kaboul. Jamais Kaboul pas étranger. Oh, toye, Jacob ya kozwa. Jacob ya kozwa. Soki kozwa totomboli mabongo. De père et de maman. Donc Jacob ya pas kozwa carte d'identité. Mais jamais akozwa te. Ok, merci beaucoup. Matanga ezali. Tokutani, ah, tokutani.